Amen. Bien-aimé, touti kotanga lecture oyo ezali motuya. Bien-aimé, roi David ntango akotaki na louange mpe adoration, azalaki vraiment adorateur. Azalaki vraiment oyo abengamaki ke moto azalaki motema ya Nzambe. Bien-aime roi David azolakisa biso ndenge nini tokoki kotombola Nzambe oyo akela mokili oyo, mpe ndenge nini tokoki kotatola monene na ye, mpe ndenge nini tokoki kokumbisa mokeli na nguya, mpe ndenge nini tokoki kotombolaka kiti na ye na bokonzi, na misala na ye ya kokamwa, bien-aime oyo ye asala, na mabongisi na ye ya malamu oyo ye asala, na bolingo na ye oyo ye apesa biso, na lokumu ya lolenge nini tokoki kopesa ye, bien-aime, mokolo na mokolo abongeli masanjoli, mokolo na mokolo abongeli louange, bien-aime. Na yango lelo temi na biso ezali misala ya Nzambe mpe mibeko na ye. Alleluia! Nzembo ya Davidi, bien-aime, toyebi catastrophe ya David. Tango tokotaka na makomi ya David, tososolisaka tango nyonso ke toyebi catastrophe oyo David asalaka. Toyebi makambo oyo David asalaka. Avant azala adorateur, azalaki assassin. Abomaka bien-aime, akambaka, asalaka makambo ya mabe, mais eza kaka ye oyo Nzambe ayaki ko utiliser mpo na yo na ngai bien-aime. Lelo tozala ba adorateur, lelo tozali kolanda louange ya David na pamba te bien-aime. Likolo emonisaka nguya mpe nkembo na Yahweh bien-aime, mpo ete Yesu azali mokeli. Bible ezali koloba na mokanda ya Genève, haleluya, anva biloko nyonso ezala, anva mokili ezala, bien-aime, ye nde azalaka liboso, angengisaka nkembo mokolo na mokolo, angengisaka biloko nyonso bisika bizali, bien-aime, oyo esalami na maboko na ye, mokolo moko te moto abalola yango, oyo esalama na maboko na ye ezalaka lolenge moko lokola liloba na ye elobi, bien-aime, nyonso mpe ye akela, motu moko te akotombola yango. Mai na oseya, bien-aime, nani ayebi suka na yango? Mabele oyo toniataka, nani ayebi suka na yango? Na yango alobi biloko nyonso ye asala ezali koadore, ezali kongenga, bien-aime, biloko ye asala ezali na bomoi. Eloko nini oyo tomona na likolo ekufa? Mapata banda etelema ezali, mabele banda etelema ezali, bien-aime, mabele ezaka yango totongilaka bandako na kati na se ya mabele, abimisila biso mai oyo tozali komela. Ebale ya monene ekaukaka te, bien-aime, baebale ya mike mike ekaukaka te, mpo ete azali Nzambe, angengisa biloko nyonso, bien-aime, na nguya ya liloba na ye. Amen. Alleluia. Salomo ayebaki kotuna, bien-aime, ndenge nini mokili esalama. Alleluia. Peut-être yo na ngai mpe tomitunaka ndenge nini mokili esalama. Mokili esalama, bien-aime, na lolenge na ye. Mokili esalama na liloba, liloba oyo elataki nzoto, nzoto oyo ezalaki Nzambe, nzoto oyo ezalaki mwana na Nzambe. Mokili esalama na lolenge ya kokamwa. Mokili esalama na lolenge ya nguya ya mwana na Nzambe. Mokolo na mokolo ebandaka na tongo, bien-aime. Tolamukaki na tongo, tozalaki 5 heures. 5 heures etalisi biso tongo kotana. 6 heures apelisi mwinda, bien-aime. Likolo ya sika efungwami, mabele na sika efungwami, bien-aime. Mikolo nyonso mabele ya sika efungwamaka na 6 heures, mabele ya sika efungwamaka na tongo tongo, likolo ya sika efungwamaka na tongo tongo, moi engalaka na tongo tongo, bien-aime. À partir ya 6 heures, bamama toyebaka deja ke tongo etani. Alleluia. Tongo tongo, bien-aime, tomonaka mwinda kopela te libanda. Baminda nyonso tongo ntango ezali kotana 5 heures, baminda oyo esala bato, baminda oyo epozaka bato. Nzambe apesa mutu mayele, bien aimé, mpo na tozala na molili te na bandako, mpo na kongengisa mwinda oyo tokoki komonela na bandako mpo ete totutanaka te. Mayele wana ewutaki na Nzambe, bien aimé. Mutu na mokili akoka kosala eloko te. Memi batelefone oyo tozali kosololila, mayele ewutaka na Nzambe. Inspiration ya kosala internet, Nzambe. Ko inspiration ya kolia, Nzambe. Inspiration ya kolata, kotambola, pema na bomoi, bien aimé, nyonso esalami na Nzambe. Alleluya, alleluya. Ntongo etanaka na butu te, bien aimé. Mokolo wana butu soki eyindi na ntongo, mokili eninganaka, mokili ekomi bouleversé, bien aimé. Butu soki eyindi na 8 heures, ezalaka catastrophe. Butu soki eyindi na 12 heures, eza catastrophe. Mais na butu, bien aimé, molili ezali automatique. Na 18 heures nde ebengami butu. Mais lelo awa na Poto, tozomona mundele azomatisa pointeur mpo na kochanger heure. Bien aimé, mundele azali kochanger heure, makokaka kochanger miniti te. Alleluya, alleluya. Bible ezali koloba na biso, mokolo moko eyebisaka mokolo oyo elandi. Bien aimé, ntango tolimbolaka makomi, esengeli totangaka bien lecture. Mokolo moko, bien aimé, ezalaka préparé na mokolo oyo tozali mpo na butu eya. Bien aimé, Nzambe aprépara déjà butu na moi. Soki tokomi na butu, bien aimé, Nzambe abandi kopréparer ntongo kotana. Halleluya, gloire à l'Éternel. Aza Nzambe oyo aza likolo na nyonso. Ye alakisaka nyonso na nguya na ye. Bien aimé, kotambola na biso ezali na loboko na ye, kobima na biso ezali na loboko na ye. Yango wana azali koloba na biso na Psaume, halleluya, na Psaume 121 na verset 8, bien-aimé, alobi: "Nakobima na bino, nakozongisa bino, eloko moko te ekokweyisa bino", au nom de Jésus. Alleluya. Aza Nzambe na bikamwa. Mokolo moko, Nzambe alobaka déjà mpo na mokolo ekolanda. Butu moko, Nzambe ayebisaka yango yo mokili. Ntongo se etanaki na ndenge natanisi ntongo na ngonga ya pokwa, bien aimé, Nzambe ayebisaka déjà mpo ayebisaka déjà pokwa ke tolingi tokóma na butu, na ngonga ya butu. Bien aimé, na 0 heure, bien aimé, Nzambe alobaka déjà na butu ke nalingi natanisa ntongo. Alleluya, gloire à Dieu, c'est merveilleux. Alleluya. Esengeli tolanda sango ya misala ya Yesu. Bayokaki ke roi David alobi ke sango na yo eyokani, sango ya liloba na yo eyokani, sango ya misala na yo na mokili mobimba eyokani. Likolo, mutu nyonso alamukaka, bien-aimé, amonaka yango. Memi bana ya babebe, ntango babotamaka, bayebaka nano eloko te, bazalaka baaveugle, bien-aimé, ndenge yo na ngai tozalaki na ntango toyebaki nano makomi te. Bazoteya biso liloba na Nzambe, bazali kotalisa biso baptême, mais toyebaki ntina ya baptême te, toyebaki ntina ya Jésus Christ te. Bien aimé, lolenge moko mwana ntango abotamaka azalaka na connaissance te, bien aimé, asekaka kaka. Bien aimé, aya na nsima ya mikolo, na ntango mwana abandi kosala bamwa, apusanaka bamwa, bien aimé, nsima nango akoyoka nkombo na ye ntango bazali kobenga ye. Alleluya. Mwana alelaka masumu na ye ntango abotamaka, mayebaka ntina ye aleleli te. Alleluya. Eza ministère, eza ministère, bien aimé. Nalandaki video moko na Facebook, nayebi te soki ma Marie moto atiaki yango. Mwana mobali wana aye kolela epai ya moninga likolo ya pasi. Moninga atalaki mwana mobali wana: "Yo ozali kolela pasi, eske mwana ntango abotamaka kaka oye mwana asalaka nini?" Na ntango azobima na libumu ya mama, mwana wana ya mobali azongisi kalelaka, ndeko ya mobali azongisili ye. Sikoyo oyebi alelaka mpo na nini? Aleluya bamama. Mwana mobali alobi nayebi te. Alobi na ye mwana ntango azali kobotama lisumu nini asali? Bien-aimé, nazongisaki gloire à Dieu, nakomaki na commentaire. Nalobi ke gloire à Dieu. Bien-aimé, liloba na Nzambe esengeli eteyama. Ndeko wana mobali ateyaki moninga na ye ndeko. Alobi na ye ezwa kaka image mwana ntango abotamaka. Ezalaka nde ebandeli ya pasi bien-aimé. Na Kikongo tobandaki koloba bingianangiana bina ya masumu imuna fwa yao. Tomonaka mwana ntango abandi kopusana, abandi misala mpe ya masumu. Po ete misala ya masumu ntango tobotamaka, bien-aimé, ezalaka deja préparé, ezalaka deja posé na vie ya mwana oyo abotami. Po ete tobotamaka na yango, po ete moto azangi lisumu na se ya moi oyo azali te. Alleluya. Ecclésiaste 7 na verset 20 ke mutu oyo azangi lisumu na se ya moi oyo aza te. Bien-aimé, mwana azali kobotama, azali kokufa, mwana wana abomi nani? Alleluya. Mwana wana ayibi eloko nini? Mwana wana aswani na nani? Mwana wana abundi na nani? Ta mosusu mwana amoni mokili te. Bien-aimé, mwana sa abota, mwana abotami ya kokufa, sa azongisi molimo epai ya papa esika ya uti. Alleluya, alleluya, Jésus. Makomi ezali koloba na biso, bien-aimé, oyo azali na matoi ya koyoka ayoka oyo maloba na Nzambe elobi. Apocalypse 2 7. Gloire à Dieu. Bible ezali koloba na biso na Acte 13 na verset 22 ke moto azali motema na ngai. Bien-aimé, sonaka bien na français, l'homme selon mon cœur. Alleluya. L'homme selon mon cœur. David azalaki motema ya Nzambe. Esengeli yo mpo koma motema ya Nzambe, bien-aimé. Kotala mabunga na yo te. Ntongo etani, moi ebimi, moi ebimi mpo na bandoki. Bien-aimé, bandoki mpe bazwi moi, bato ya malamu bazwi moi, bayengameni bazwi moi, baoyo badoraka Nzambe te bazwi moi, bamizirima bazwi moi, baincrédulité nyonso ya monde entier, baprostituées, bamiyibi, bien-aimé, sorte nyonso ya mutu to sorte nyonso eloko ezali kotambola, banzete na zamba, bien-aimé, ya mboka, banyama na zamba, banyama ya mboka, bien-aimé, eloko nyonso oyo ezali kopema esengeli epambola Nzambe po ete ezwi moi na yango. Na Psaume 150, bien-aimé, na verset 6, Bible ezali koloba na biso boye ke nyonso oyo ezali na pema eyeba kopambola Nzambe. Alleluya. Dieu merveilleux, bien-aimé, le Dieu tout-puissant, le Dieu merveilleux, le Dieu de gloire. Alléluia. Aza Nzambe likolo na nyonso. Abakisi lisusu sango yango etambolaki na mokili mobimba. Halleluya. Ekendaki ntina suka ya mokili. Bien-aimé, sango na Nzambe ekende ntina suka ya mokili. Maloba na Nzambe ekende ntina suka ya mokili. Liloba na Nzambe etelemaka te, bien-aimé. Liloba na Nzambe etambolaka butu mpe na moi. Liloba na Nzambe elalaka te. Liloba na Nzambe ezalaka ya kolamuka. Yango wana makomi elobi, aleluya, makomi ezali koloba na biso na Matthieu 24, bien-aimé, halleluya, Yesu azali na bomoi, na verset 35 ke nyonso ya mokili oyo ekoleka, me liloba na Nzambe ekoleka jamais. Liloba na Nzambe, alleluya, ekokufa te. Liloba na Nzambe ekɔta kopitali te, bien-aimé. Liloba na Nzambe ekɔta kopitali te. Liloba na Nzambe ekendaka na kunda te. Ntango bamemaki Jésus Krist na ekuluzu, liloba Liloba na Nzambe ezalaki implante. Ntango Mwana na Nzambe amemaki ekuluzu, Liloba na Nzambe ezalaki implante. Ntango Mwana na Nzambe akitaki ekuluzu, akitaki na nguya ya lisekwa. Na ntango akotaki na kunda, bien-aime, Liloba na Nzambe etikalaki na kunda te. Haleluya! Liloba na Nzambe ekufaki te. Ata akotaki na kunda, Liloba na Nzambe ekufaki te, bien-aime. Mpe ntango alamukaki na pongi ya kufa, azongaki na lisekwa, azongaki na Liloba ya Nzambe. Haleluya! Gloire à l'Éternel, ba mama. Bien-aime, na suka ya mokili kuna te, Nzambe abongisila moi esika ya kolala mpe butu. Aleluya! Yo na ngai mpe apesa biso nguya ya kolala, afongolila biso baporte ya benediction, apesa biso repos. Bien-aime, aloba na biso ke tongo soki etani, lamuka, okende mosala. Tosalaka, bien-aime, me lelo mokili ekoma au contraire. Na ntango akolala, moto azali kokende mosala. Ezali nde pasi ya mokili, bien-aime. Tokoki kokamwa te, me Nzambe ndenge asala mokili na ye, na moi bosali na bino biloko nyonso, nde na butu, bien-aime, esengeli topema. Alleluya, halleluya! Bademo bakolapa. Biso tokomema sango ya sango malamu na mokili mobimba. Satana akoyoka soni, bien-aime. Nzambe ayebi esika moi ewutaka, Nzambe ayebi esika moi elalaka, Nzambe ayebi source ya moi, Nzambe ayebi source ya butu, Nzambe alobi ayebi source ya b'étoiles, Nzambe ayebi source ya mapata. Bien-aime, tomonaka heure moko soki otali likolo, mapata etambolaka. Bien-aime, toyebi te ezali na makolo, toyebi te ezali na pine. Tomonaka mapata epikama likolo, ebujaka te. Bien-aime, likolo na se oyo Nzambe asala, mokolo moko te mabele emata likolo, mokolo moko te mapata ekita na se. Bien-aime, mokolo moko te zipa biso. Nzambe azali capable ya kozipa mokili oyo, soit atobo afongoli mai na ye na se ya moi. Halleluya! Tozalaka likolo ya mai, bien-aime, me biso Nzambe asalila biso esika ya lokumu. Tozalaka likolo ya macadam ya Jésus Christ, bien-aime, likolo ya macadam oyo ebukanaka te. Bokoki kotimola bamètres ya bamètres na balunda esika bakende kolukaka diamant, bien-aime, bakende kotimolaka, bien-aime, bamonaka bele potopoto ya mai, me nano bamona mai ebale oyo ezalaka na se ya mabele te. Alleluya! Lokumu napesa na Yesu e, azali Nzambe na nga. Lokumu napesa na Yesu baba, ye azali Nzambe na nga. Lokumu napesa na Yesu e, azali Nzambe na nga. Lokumu napesa na Yesu e, e ye azali Nzambe na nga. Bien-aime, mokolo moko elobaka na mokolo mosusu. Halleluya! Nani akokoma kuna? Nani ayebi suka ya mokili oyo? Bien-aime, Yesu aza malamu. Na Psaume 139, bien-aime, Bible ezali koloba na biso. Soki otangi Psaume 139 nyonso, okende komona, bien-aime, Nzambe azali koloba na biso, eloko moko te oyo ebombama ye azanga koyeba. Bisika nyonso, bibombamelo nyonso Yesu akotaka. Soki okoti na se ya mai, okokuta ye azali. Omati na mapata, azali. Na mabele, azali. Na se ya mabele, azali. Bien-aime, na se ya libanga, azali. Likolo ya libanga, azali, po ete ye abengami fongola ya bomoi. Ye nde abengami libanga na ntalo, libanga oyo engulumaka te, libanga oyo etelemaka te, libanga oyo ezali liloba na Nzambe, liloba na Nzambe etambolaka mokolo na mokolo. C'est Jésus Christ de Nazareth. Halleluya! Mokolo mosusu ebimaka na mokolo elandi. Mokolo moko ezalaka prepare na mokolo elandi. Bien-aime, moi etelemaka lokola elombe, mpe butu ndenge moko. Moi etelemaka lokola elombe, aleluya, lokola mobali abali sika, azalaka elombe. O oh, Yawe, Nzambe aza malamu. Yango wana alobi na biso, bien-aime, nazali kotanga na verse ya suka na 8, mibeko ya Yawe ezali ya malonga, aleluya, ebongisaka mitema ya bato. Mokano ya Yawe ezali ya solo, epesaka mayele na baoyo bazangi mayele. Aleluya, bamama. Esengeli tozala ya kobongama mpo na mibeko na Yawe. Mibeko na Nzambe etambusa biso mokolo na mokolo. Moi ekendaka kina suka na mokili. Mapata etournaka likolo, bien-aime. Mapata mpe ezali lokola mopepe, eyebanaka nzela ewutaka te, eyebanaka mpe nzela ekendaka te. Tika Nzambe azali na bomoi ayeba kopambola maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe oyo ezali na nguya, maloba na Nzambe oyo ezali elonga. Na yango napesi parole epai ya mama Mado atonda malongi ya sango malamu. Aleluya bamama. Merci, merci l'Éternel de Dieu. Ozali papa malamu oyo abateli biso butu mobimba, tobwakamaki lokola biloko moko ezanga ntina. Me na bolingo na yo na mawa na yo, yo opesi biso mpema ya ofele ezanga facture. Tokoloba nini epai na yo? Gloire à Dieu. Komona mpe mowumbu na yo akiti bisakoli, Nkolo, oyo etuti mitema na biso. Nzambe na lola, tozala bayoki pamba te. Tozala bayoki moko totia makambo na misala. Mpo soki tokokola na kondima na biso, na nzela na koyoka. Ngai mama Mado, banda nakotaki na groupe oyo, bamama fukama, nazalaka na molimo na esengo makasi. Botala ntango molai avant toyokaka liloba na Nzambe, il faut ozala moto moko ofungolaka Bible. Na nzela na kofungola Bible oyoki liloba. Mokolo eyenga lisusu okoki koyoka liloba. Bamama ya poto baboya evangeliste, evangile ya bomama. Me ntango ngai nazali komona mama Makiza aza kosakola, tala motema na ngai etondi ye na esengo kati na Yesu na Nzambe. Yango mateya oyo esili koleka na mokwa lelo, Nzambe, nakopesa yo nini? Naza na eloko nakopesa yo te. Bobele nakotonda yo, nakokumisa yo, mpo ete yo ozali Nzambe malamu. Permete biso toyoka liloba moko ya kitoko ya sika esukola mitema na biso. Yango wana nyonso oyo mama ekoti na motema na ye asakoli ezwa nkembo, lokumu. Maloba oyo Yesu ebota misala kati na bomoi na biso. Yango natondi yo, nakumisi yo, oza Jehovah Jireh, ozali Alpha, ozali Omega, ozali Sinai, na nyonso Nkolo, ngai nayoki oyo Nkolo, yo osopeli biso lokola makila na Yesu ya talo. Tokoloba nini? Totiki nyonso na maboko na journal lelo oyo. Tozala basi ya kopambwama, bamama ya kofukama. Topambwami ya mingi. Koloba kaka te okopambwama kaka mpo ozwa mbongo. Maloba na Nzambe eza maloba moko ya motuya. Yango ezoloba na biso lelo te nde ozala. Kozanga koyoka maloba na Nzambe tokoki kozala te. Tokozala ba faiblesse, tokozala kopakata mbangu na, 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 na maloba ya Nkolo te. Yango wana natiki nyonso oyo eleki na ntongo na lelo oyo. Nzambe apambola biso, apambola matoyi na biso koyoka, tozala na ecriture ya makila na Yesu, tokoma yango na mitema na biso, po ete nde ebota mbuma, po biso mpe tobota yango na bandeko na biso, tolesa yango na bana na biso, na bakoko na biso, po esakoli monene eza koleka kati na esika oyo. Yango groupe oyo, Nzambe avanse yango liboso. Tozala ba ministre ya basi ya minene, tozala ministre ya minene ya, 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 ya batata na nzela na koyoka kotia na misala. Soki otie na misala te, moye bota mbuma na motema na yo ezali te. Me Nzambe na lola apesa biso bolingo ya kotia yango na misala, mpo ete mokolo moko tozala exemplaire na nzela ya bamama baza koteya biso. Tosukwami, tokangwami, tonetwami, tomoni makambo ya kitoko na kitoko. Yango nasengi epai na ye Nkolo, natiki nyonso ebaleki oyo na suka na nkombo kitoko azwa nde lokumu. Aleluya, amen. Amen, amen, amen. Ba mama, Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Naza naza convaincu ba mama mpona mama Kiese akoka kokanga prière na biso ya suka. Nabondeli na kombo na Yesu. Merci Mamado. Éternel à Dieu de gloire, éternel à digne de louange, éternel à digne de l'adoration, papa. Totiki journée ya lelo na maboko na yo mosantu ya Israele, mosantu na nguya. Oyebi moko na moko na libota na ye, Nzambe Abraham, ya Jacob, ya Isaac. Yawe, lokumu napesa epai na yo, masanjoli mpe nkembo, mpo ete yo ozali Nzambe likolo na nyonso. Wana motema na ngai epusani liboso na yo, kotikila yo bamama mpe kotika journée na maboko na yo, incomparable Dieu. Oza Nzambe likolo na banzambe nyonso. Kumbama na yo, sanjolama na etolama. Yawe, mama moko na moko apambolama, bamamo bakoti na bamamo bakoti te, Nzambe na lini oyo. Yawe, pambola mabota na biso, pambola bana na biso esika bakutami. Liloba oyo tosili koyoka, Nzambe, ezwa esika na mitema na biso. Nkolo, natiki mama ya kofukama moko na moko. Natiki bandeko bazali kojeûner, ezala bapasteur, ezala baévangéliste, bien Nkolo na kokamwa. Natiki bango na maboko na yo. Tanke mokanda na Joel ezali koloba, soki tozangi kolia ezali mpona kozanga bilei te, mpe soki tozali kolia mikolo nyonso ezali mpona kozala na yango ebele te. Pambola mosali na Nzambe oyo afukami azali kojeûner. Papa, nabeleli présence na yo. Pesa consolation na liloba oyo efukamesi ye, Nzambe, na ntongo ya lelo. Natiki mokili oyo, Nzambe, baadorateur nyonso na maboko na yo mpe basali na Nzambe nyonso. Eloko oyo tokolia biso tokomela, Nzambe, ezala sanctifié par le nom de Jésus Christ de Nazareth. Na nkombo na Yesu nde nabondeli boye. Amen, bamama.